Je ne suis pas, aza complexe te. Apesi bino niveau na ye. Bomatisaka nga na level te, niveau nanga eza awa. Je suis plus, naza na se. Plus bas que tout le monde. Tosango ndeni sango réponda pe est ce que nalongwe soso, nalongwe boye? Pourquoi? Parce que eya motema, motema ya mosuni ya libanga te. Nzambe kaka nde moto alimbisi, abosa, alimbisi, abosani. Tu vois, wana eza Nzambe. Donc cela veut dire que si la pe tant que chrétienne, elle a l'obligation ya kolimbisa ndeko na ye, parce que apécha inconsciemment pour faire plaire motu moko boye, atia ye na tournage, akabela ye. Mpo nga namona yango étrange, sœur na nga wana na biloko nyonso ya nzoto, abalabala, bapesela pesela badot, bandima bima porte parole ya moto moko aza ti lelo célibataire endurci. Tika na bamibala bateatre, me batiki bino, bakenda kobala basi mosusu. Ah! Donc esa bino ata tui te, eya mpe na bareseau sociaux, mais na matanga ya comédienne eutaka Braza, eya tomona président Kalai baye kotia fleur na mwasi na mondele. Vrai ou faux? Vrai. Ozali nana ye. Adoza ye te, alakisi ye de combien koza mwasa maboki, otikala mwasa maboki. Tu comprends? Venir te. Tu comprends? Epe avec nyonso elobamaka wana, est ce que ngai naofinga? Naofinga tata boke na video na ngai, nalobaka nde naoloba ngai te, nakozonga na bino epa Ado Yuwe na divan, place oyo papa mpe akenda koloba ke Sila aza bête de scène. Okomprendre likambo yango, place ezalaki aza complexe te, apesi bino niveau na ye. Bomatisaka nga na level te, niveau nanga eza awa. Je suis plus, naza na se. Plus bas que tout le monde. Tosango ndeni sango. Bienvenue chez nous, Vérité News à télévision, c'est toujours un réel plaisir de vous savoir d'être tellement nombreux en train de regarder cette émission qui sera présentée ou animée par moi, votre humble serviteur, Adi Kariba Chia, l'homme de Goya et Makamoza. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Nous sommes pas dans notre bureau habituel, nous sommes à l'extérieur de la maison, nous sommes dans la rue de Kinshasa quelque part. Mwa makelele, toza na balabala, babeza mwa makelele, mwa ndambu ndambu, mais on va faire l'effort ya koloba makasi mpo todominer bango, parce que tozala toujours debout. Biso regarde te, vos remarques et vos suggestions, ça sera toujours la bienvenue. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. J'ai dit un grand fois d'autres biso. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Si la réalisation est d'accord avec moi et la caméra pour dire déjà bonjour, bonne année à Stella Swamana S Yagaya. Décarré Baché, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Voilà. Bonne année na batu balinga Stella Swamana S Yagaya, bonne année na ba couple nyonso ya partout dans le monde, bonne année na babone na biso na baki aso na ye na monaka ba commentaire. Décarré na linga fi wana, Décarré alobaka bien. Eh, moi aussi je vous aime. Bokamata ba bisous, ba bisous. Voilà, merci beaucoup à la biso, merci à Mama Zozo na Inde, Mama Zozo, présent yo chez tous les abakours, tout ba Décarré Bachia. Et ça sauf kitoko. Stella Swamana, en tant que Congolaise, d'origine de père et de mère, un mot, na mambo to ekoleka na mboka na biso, toza na semaine un peu mouvementé sur ces tokoyeba te bakoti, bakomi wapi, baza wapi, tokoyeba te qu'est-ce qui se passe. En tant que Congolaise, en tant que citoyen congolaise, qu'est-ce que tu pourras dire partout dans nous ekoleka na mboka na biso? Merci beaucoup de Karim Bachia. Je suis Goma. Nous compatriotes na bango de loin, Babylone des près du cœur, les hommes Biso. Nous sommes censés toujours se comporter nimbo ke singa surtout se comporter. Ndenge tolobaka chaque fois musapi moko so ezui passe nzoto mobimba ezobela. Donc tango Goma na biso toyebi na biso déjà ke bitumba ebundamaka, mais pas comme ça. Tomoni Congolais ye moko ala Congolais ye moko ala teni mpo abundisa ndeko na ye Congolais na nsima ba M23. Donc tokoba kaka Nzambe liboso, mapinga na nsima. Nzambe alola abatela baye bazobunda, bawazalendo kuna na Est, Nzambe abatela bana oyo babotami, bamilimo oyo mpe ekufi epema na kimia, baoyo basinya contrat ke tokokufa mpona ekolo, bakufi mpe mpona ekolo. Tika ete Nzambe alola ayamba molimo na bango na kimia. Voilà, tika ete Nzambe ayamba molimo na bango na kimia. Moi, je demanderai toujours bawazalendo baza sur place, kosenga mpe Nzambe mpe accompagner bango, parce que tomonaka souvent na mboka, tomonaka souvent soki Nzambe aza te, eza pasi. Loboko ya Nzambe ezala naye te. So oza même langage na nga, nazonga na interpellé baprophète baka na réseaux sociaux oyo baka te, namoni comédien moko akokufa, musicien moko monene akokufa. Nzambe alobi nini mpona Est? Nzambe azoloba te, tokende. C'est ça. Baprofeta bakoma te, baloba soki te nasambelaki Nzambe, Nzambe alobi na nga boye, ekitaki, emataki, e osala biso vrai kitoko, tocomprendre ke tozocompatir ensemble na bango. Voilà, tout ça na même sujet wana. Tomeka avancer moke, tomoni mpe baposte, différentes postes na réseaux sociaux. Tomoni notamment Sila Bisalu mpe poste ya modèle wana yaki prévu lelo le 31. Abwaka film, ok. Repoussé yango mpona ye dans intérieur, mpona baraison ya mboka. Komona nini, idée wana, est ce que ezalaki malamu to mpe eza kokima to mpe abangi kaka peut-être film ekotalama te to mpe ndenge? Merci beaucoup De Carré Bashia. Napesa mbote na tonton Mbula Makitu, leur repose la confiance de sa femme. En De Carré Bashia, oyebi kozala na actrice ou bien citoyenne lokola Sila Bisalo eza fierté na mboka na biso d'abord, parce que moto atali intérêt te, parce que soki abwaki film na streaming, azwa déjà mbongo oyo ekoki kodégage même babesoin na ye mosusu aza nango. Mais atali, alobi ke naza citoyenne congolaise, donc nde naza boye, mboka na ngai, litoi na nga, lokolo na nga, loboko na nga eza na pasi, parce que nakoki oluka mbongo to nasala eloko moko boye mpo bato ya libanda batala, mais tandis que place oyo ngai naza, pasi ezali, nasala yango pourquoi? Alobi: non, non, je dois arrêter tout mpo na mboka na ngai, parce que naza citoyenne. Sila Biso aza congolaise de père et de mère, aza 50, aza rwandaise te, aza ougandaise soki nini, o belge to nini te, aza congolaise de père et de mère. Cela veut dire que makila oyo ezotambola na est eza na nzoto asila. C'est pour cela tala, alobi: nakozala égoïste te ke nalukaka mbongo, natika bandeko na nga bakufa na est. Une façon ya kocompatir na bango eza nini? Faut na compatir na bango na kokata oyo eza eloko ofai nabwaka lelo le 31 janvier. Donc bravo pour Sila, atali mbongo. Baleta kokima, kokima peut-être. Akimi neti nini? Kokima terrain. La seule elingiki comédien na ye na théâtre, la stromia congolaise, ozo comprendre? Babimisi ye, bafuli ye, ana bamarraine, aza na idée osala chaîne te, mais elle est la seule et l'unique comédienne aye na strumia, nabeti 200K na émission ka mpo oloba makambo. Bato baye, bafuti bambongo mpo batala Sila Bisalu, 10 $, 200K, plus de 200K. Et puis elle est la première comédienne congolaise oyo alobi ke théâtre elongwe na YouTube, elongwe na Télé Claire, elongwe na TNT, elongwe na Facebook, na ye nango na strumia world. World lisusu? Oui. Oh. Okomisaka kizengi ye na plateau là. Tu vois? Donc ça veut dire Tu que vois. Tu vois. Ça veut dire que Sila Bisalu osala fierté ya théâtre ya Congo. Yango omoniki alingi amema yango susu na niveau élevé. Élevé. So na niveau élevé wana, to kolobaki akimi, ye mo moto azoki danse tumia bino te, bato bopesaki ye mbongo. Et puis ye moko moto yango alobi: napemisi na ngai mpo na mboka na ngai. Sikoyo akokima nini? Bakimi. Akokima nini? Te, baacteur mosusu bazwi mbongo malonga te mpo bamoko baproblème ya baacteur. Mais bango bakendaka koyeba bapreuve biloko osila sala, bakende koluka baacteur oyo batourne kuna, batuna bango: est-ce bosisi film? Coupage ezalaki oyo loba ta fashe kalo babi mbwenge ya bien, coupage ya mosuni ya sake to bozwaki te. Makambo. Oui, bon, la seule unique personne apesa tournage ya sake ezalaka Sila na bagag Jérémie. Ah, makambo na mabongo. Oui. Likolo nango tosandeni. Akimi na ye eloko te. Sila na bafilm. Sila bafilm. Ah, d'accord, ouais. Coupage ya sake ya mosuni. Continue, osepeli. Mais est-ce que ça fait craindre que cela soit na komona likambo nde Sila reporté film pour la date ultérieure? Est-ce qu'on reporter pe soirée le 15 te? Te, soirée le 15 va reporter te, parce que déjà bawazalendo babunda bitumba, tout va bien déjà na est. Toyebi qu'avec Dieu nous vaincrons, nde tolobaka kaka avec Dieu nous vaincrons. Toyebi ke na ngambu ya est kuna babundi, malgré bato bakufi, mais tomoni déjà 2 jours au moins ya ipe du cœur, malgré mboka eza kaka la mosusu balobi boye, la mosusu balobi boye, biso toyoka yango te. Tolobi Nzambe liboso, Kongo na nsima, le reste des choses Nzambe moko abundela Kongo. Ntango alobaka aza Nzambe bacongolais, aotika pe teke Kongo mobimba, tous les 26 provinces tokufa, ozomona? Donc ça veut dire que bao bakotikala, baocrée lisusu mokili ya Kongo mosusu. Bon, toza kaka wana, ozage, tozela bango baya. So babi baye na capitale, capitale batushaka yango te. Ntango ozolinga oya capitale, yebaki bakulu na bakala capitale. Donc mabe kozala, tobimisa baprisonnier na bamakala, tobimisa baprisonnier na Ndolo, tobundaka makambo yango ndenge kozala ya biso de ya Nzambe. Message moko ya fort mpona le 15, message okopesani mpo bakokotuba. Na salle wana mpona komona Mams, mpona koremettre cadeau wana etombola star na yo. Merci beaucoup à tous les Abakouk, parce que tolobi bafanatique, baange adorable, ezalaka kaka biso Babakouk. Bayo balobiki acteur na biso, bomba ya yo, lia ya biso, parce que star aliaka na nkombo na ye. Biso mpena tolingi Sila lia mpena na nkombo Sila Bisalo. Mwana mwasi aboya Maboke TV, alia ata un franc na ye akotisa film te, oyango na YouTube. Donc mofa oyo ezali, tozala vraiment wana mobondo. Bao bakozwa chance ya kozala wana, tozala. Bao mpe bakozwa chance te, tozala mpe te. Mais tokotika mpe te kosala baanalyse ya Sila Bisalo, mpo tokendaki te. Parce que par rapport à tenue de ville nde sikoyo. Te, tenue de ville ezalaka veste te. Yo koloba yango, tenue de ville ezalaka veste te. Mo chemise noka short te, mpo short ezalaka deya tenue ya ville te. Mo chemise na moko boye ya kitoko, ya propre, mo pantalon na mo ya kitoko, mo chaussure na bien, mo cravate, oleka. Non, yo mpe mwasi okokende mpe bodepane, obwakami kaka na perruque ya mikuse, oui, libaya mo ya propre, matika sandale bien, oleki mwa jupe mo ya tout droit, ya bien, ya fante, otongi mwa Kardashian kaka mwa bien, mwa body mo esimbi boye, epanzani kaka bo mwa évasé, esali kaka mwa bongo, esala biso te. Otambolaka bien, luka otambola bien, mpo kuna babi boolakisa tai te, mpo Sila aza deya wana. So olobi kabelo ayela no 72 pouces. Donc c'est ça les Abakou qui sont toujours là, focus. Le 15 février eza pour il faut mata makala matikala, parce que elle est la seule et l'unique comédienne oyo bafan na ye bali baremettre ye cadeau ya plus de 200 000 euros. Likambo eza somo. Donc elle est la seule. Donc Sila ndenge aza wana, ko aobakisa su villa na mbongo ya wana, fati yango. Merci mes fans, mes anges adorables, eza Baku. Azonyokola bafie maboke. Aonyokola, naoki mpasi mpo ba comment dirais-je, bacarte baassurance maladie au première dame na biso apesa bango, basalela yango te. Il faut basalela yango mpena après le 15 février. Bamosusu bakoti ba oyo ezalaka na première HJ, bamosusu batransfere na Ngaliema, balandi pere moko vieux akendaka Afrique du Sud wana, bake kaka na compte ya carte oh na bahyper, na bahypo, baglycémie. Niveau bazela 15 wana, osazala bayaka na telefone kaka boye. Baozela mpo basala nini? Bayeba so ebandi. Après kobanda. Luka ozala. Te, après kobanda. Lisolo yango na lisolo akoka te. Te, oyebi ke esenga mpe kaka teke bato surtout bakende. Si tout le monde baki obunda bo mboka nano otikala otala. Te, tobunda, tobunda na mosika wana, masasi, tobunda mobimba, bapower ezali, bakable eza, so omeki. Bebe, oyebi nini esengaka te? Babakuki nyonso to bakende, parce que ya des Abakuki mosusu basengi mpe bavisa, bazwi te, baotala yango mpe en direct ya télévision, comprendre te? Yango naoloba, il y aura encore des gens oyo. Donc tozo conscientiser kaka parmi les Abakuki baoyo baozwa ta ya kokenda, baoyo baokende te. Ça veut dire que tozalaka loin des yeux, près du cœur. Tobundelaka mboka. Yo kuna ofete Stella Soma, naza na telefone, otala nani akoti analyse na niki na bino kuna bofete. Pourquoi? Parce que topona déjà kozala bawazalendo babaku. Stella Soma na mpe soki akei na biso mpe Tabita akendaki te, aozala wana mposani, tu vois. Et donc c'est à dire que nous sommes là tous focus ensemble, nous vaincrons. Mais babi eloko elombi mpe so babiki na soirée yango, babi ya Bijou aza invité kuna, bakokutana na ndeko na ye, bakosala vrai la paix, komona réconciliation, komona nde bakokuta. Parce que ya Bijou arena na soni te ya koyamba Sila, selon cela. De Carré Bachir, to raisonner le roi à tout le monde. Quand vous disiez que Bijou la reine azala na soni ya koyamba Sila sœur na ye, Bijou la reine Kilima ngomba ya Kilimanjaro, Bijou la reine mama prophétesse, Bijou la reine asala bafilm oyo ecartonna mpenza nde na Kinshasa oyo, na ntango ya bacassette, baCD, epiti na YouTube, parce que aleka na télévision mpo asenga ndeko na ye Sila Bisalu pardon. Premier pardon ezwa te, mpo baloba eza pardon orgueil. Aye afukama, atalaki nkombo na ye te, andima bato bazanga ntina, banyama mike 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 basalele baémission. Oki ofukama ka po alobake eza problème te, po asine ka alobake: «Je veux la paix avec ma soeur qui m'a rien fait.» Na ya ofinga ye à l'occasion de rien mpona faire pleurer moto moko bo azalaka quelque part, tu comprends? Donc cela veut dire que Bijou la reine kokutana na Sila Bisalu ya kosenga na pardon en face boye, ekitisa Bijou la reine eloko te, elongole mpe Kilimanjaro te, tu vois? Ça veut dire que vrai la paix ezalaka nini? Nasengi mpo Sila atalaki, amoni, reponda mpe. Est ce que nalongwe soso, nalongwe boye? Pourquoi? Parce que eya motema, motema ya mosuni, ya libanga te. Nzambe kaka nde moto alimbisi, alimbisi, abosani, tu vois? Wana eza Nzambe. Donc cela veut dire que si la pe tant que chrétienne, elle a l'obligation ya kolimbisa ndeko na ye, parce que apécha inconsciemment pour faire plaire motu moko boye, atia ye na tournage, akabela ye. Mpo ngai namona yango étrange, sœur na nga wana na biloko nyonso ya nzoto, abalabala, bapesela pesela badot, bandima bima porte parole ya moto moko aza ti lelo célibataire endurci. Wonderful. Comprendre? Donc cela veut dire que eza ba inconscience moko boye et puis baenvoûtement, parce que toyebi ke ngambo wana envoûtement yaka makasi. C'est la vaine bo asali eloko, toyeleki na te voye ofinga nasali yo nini, tu vois? Donc ça veut dire que envoûtement ezotinda bango basala makambo baosala. Mais tellement sœur aza prophétesse, ana bana basala Nzambe, bacomprendre ke mama na biso aza kati ya libungi, faut torattraper mama na biso avant le pire eya. Voilà, Ozala wana, elle sera toujours la bienvenue parmi nous les Abakouk. Voilà, tu seras toujours la bienvenue parmi nous les Abakouk. Parole de Stella Soma. Moi aussi, j'ai dit qu'il y a la paix pour qui la guerre. Si on reconnaît déjà ma bien, il est tout rappelé, rappelé, que ça la bien pété, du jour la tu seras la bienvenue. Tu escorter. Escorter, toko escorter. Banda porte. Si place à kovanda. Likambo yango monene. Mpona kobanga te ila lisala azali eza somo. Stela, kozanga te mwana, nazo imagine déjà catastrophe kosalama kuna, eza mabe. Donc totika sona tobenga changer sujet, tokota na sujet mosusu, toloba nao likambo oyo. Stela Swamana, ere ovandaki, omoni video ekocircule na réseaux sociaux oyo tomoni Dinana oyo bato apesaki respect, oyo bato apesaka ye baestime, toyebaki na kati ya babêtise te, kokota na kati ya babêtise, koya kolobela biso makambo ke nabengaki millionnaire, tobengaki plus, soki mpe combien de fois des milliardaires. Ma question, c'est de savoir, na bomoto boye, Dinana tindika chakal, tobeka poso biza, tobeka champagne, on a comprendre c'est là seulement. Merci beaucoup de Kariba Chia. Nga aloba yango à chaque fois: si tu n'as pas l'actualité, va dormir dans la chambre. Va dormir sous. Soki ozalaka na chambre, okoti na chambre. So olala mpe na bandako, okoti, okomi, okotika, okomi po toloba oka ndenge ezalaka. Normalement. Église ya Je te salue Black Line, nalingaka mpena koloba makambo adina na te, mposo natali église naokaka mawa. Mais telle petite sœur na ye, mais tellement eza kaka actualité nous oblige, nous sommes censés de parler. Dinana la douce. Ya dit. Ya dit Miss Malaika Matadienne. Bakombo wana nyonso, bapete nyonso odina naza nango, ayeni kati ya serabisi mpo na champagne oyo baoteka na Kin Marché awa, 12 $, likolo nango bameyeli yango na bakopo baplastique. Toi, tu penses que ntango ye okumisi millionnaire ya monde ya ténèbre, nde esali Sila neti nini? Sila oyo azala sœur na yo, atourna na epai na yo, atombola chaîne, ovanda, otonga ye ensemble na ye, abanda na makelele, moto enregistra bino. Mais Tila adaa na nzela na mutuka oyo ya tournage, likolo ka ya audio wana bi pour mieux sauter, faut reculer. Je dois reculer mpona tala bango bien. Elle s'est reculée. Normalement. Atika bino mpenza na 11. Oyepa Sila yamba yo te. À ton retour, okoti na mutuka na Sara Masiala, obandi otonga. Otongi lisusu. Audio ebimaka te. Ebimi. Akipako kaka te. Mwana wana bino boye kosoutenir wana, aya leka na TV, alata ya Sila, mela ya Sila, alala na yo ya Sila. Oyo Sila ta mokomo te, ti mokili ekufa, ye otikala osalela yango Sila te. Parce que quand toi tu es venu pour venir dire tout wana olobi wana, okanisi esali Sila nini? Ni chaud ni froid. Ni froid. Pourquoi boza batente? Tente lisusu. Oui, Sila moto alobaki yango ti. Bato nyonso bafingaka ba batente, parce que eloko ye asali apenza tente ya batente ya suka, batente na nkombo na yo. Omoni nga nakamwaka, soki oza na actualité te na YouTube, mais keba, tu as le passé le mosusu eza mpe mauvais ou bien mauvaise. Wana ba le passé moko ekola bino ya mabe. Ata bomati. Ata bomati, boluki bokóma bagrande dame, mais ekola bino kaka na baage oyo bino boza nango. Bolingi kaka na bamibala bathéâtre, mais batiki bino, bakenda kobala basi mosusu. Ah. Donc esa bino ata ntui te, eya mpe na baréseaux sociaux. Mais na matanga ya comédienne eutaka Braza eya, tomona président Kaleb aye kotia fleur na mwasi na mondele. Vrai ou faux? Vrai, ozali nana ye. Adoza ye te, alakisi ye de combien koza mwasi ya maboki, otikala mwasi ya maboki. Tu comprends? Venir te. Tu comprends un peu? Avec nyonso elobamaka wana, est ce que ngai naofinga tata boke na video na ngai, nalobaka nde naoloba nai te, nakozonga na bino epa Ado Yuwe na divan, place oyo papa mpe akenda koloba ke Sila aza bête de scène. Comprendre likambo yango, place ezalaki. Likambo eza wana. Nde kaka za so azwi wana émission mpona ko totika te. Donc tu comprends? Je comprends. C'est ça. C'est ça. Pour dire que bale passé na bino nano elongwa te, ezala grave na moto babiso balekaka na YouTube. Biso te, niveau ya Ado Yuwe nde elobisa père makambo wana. Père aloba mpena ndenge aremorka bor banda matali ti bakina awa na ndenge balikimi elekaka na ndenge cadre ya sentiment, miso likolo, biso te, ciao. Yadi sikolukia biso baproblème, pardon, s'il vous plaît. Ntango oyo alobake motu moko aza millionnaire, tala nanu place azovanda. Millionnaire abi millionnaire asi aleki, akoma milliardaire. Donc trois fois milliardaire, aloué appartement ya 110 $ par mois. Tosali bino nini? Boza mitema mabe. Mabe to nini? Sila oyo akobomisa, naopekisa bino boti kolanda Sila. Sila obomisa bino, bokosimba bakisi ntina babene mpo boya otonga bandako. Bene lisusu? Oui. Moya Congolais mosu ekosimba te, fo bakende na bene. Ah, ok, par rapport à pitch. Pitch. Normalement. Ye adi tika biso tovanda, pardon. Avanda esika moko. Le passé pene eza mabe makasi. Mwana aza na mbudi kuna ya noko, eza deya na YouTube. So ntango yo ozolinga oya otombolela biso millionnaire ya monde ya ténèbre, olinga oyebisa biso nini quand tu dis qu'elle est trois fois milliardaire? Oyo odiembelaka actualité moko ese esilaki nango, oyo kodiembela ye mpe batya yo ka le passé no eza mabe makasi. Sila kutu bopesa ye musicien monene na mboka oyo, so azalaki ti lelo bino banga bazwa bino te. So tellement boyebi place oyo bino bokendaka, boyebi mpe makambo ya buzobo oyo bino bosalaka, bolinga boluka makambo mpo bomema bato na bajustice. Régime ya Fatshi Béton, sans likambo ya malonga, moto aoke prison aza te. Papa Constant alobi: "Je suis là à l'écoute de tout le monde." Bakango baotuna osali nini, okodéfendre, okose. Malika ke prison, bobima bafanatique ya Malika ya natalaka yo, nalingaka yo. Donc ça veut dire que tobanga bino te, mais du moins chez nous les Abakouk, tozalaka na mwana respect ya bato oyo basalaka fierté le mosusu ya mboka, ata ya ba nk wana yo osalaka. Babi dépression peut-être oko azotalama pe te, absence ya. Non, eza dépression par rapport ya kotalama te, parce que bana Matadi déjà balimbisanga, baka déjà na problème ya oloba. Ok, comme likambo ya problème ya oloba déjà, bandeko nanga wana, bandeko na biso ti, bandeko ya bato badiendo fula, bana Matadi, napesi bino bambote ya bino, mbote na bino. Oui, parce que dépression eza ya nini? Mishu Memele moko boye nazalaka na te, kotia loku bombo te. Mishu Memele moko boye nazalaka na ye na dina chou, nayebaka valeur na ye te. Parce que adage oyo balobaka, valeur eloko oyebanaka so oza nango te, ati okoma kuna bonbon, diamant du président. Michou Memele alobi que tu as vu la maison de ma maman? Tu as vu la maison de ma maman? Sila Bissalou, c'est ma maman. Tu sais que je suis la fille de Sila Bissalou. Sila Bissalou, c'est ma maman. Voilà, na ba accent, na ba virgule, na ba point, goût bacha beurre. Likolo nango si principal ekezongi. Likolo nango epano nazali na chance ya mituka ebele te na SB, na ochange mituka, na ozwa mpe lisusu bavisa Schengen. Schengen so makambo. Tiens. États-Unis mpe ya. Oh, qu'est-ce que Schengen? Emoni yango Dubai. Te, Dubai te, wa niveau. Lubumbashi. Oh, Benin. Wana Schengen. Likolo nango susu États-Unis d'Amérique. Bayambi ye lisusu. Zwa siko niveau ya world, dépression. Dépression. Olongo esu wana. Tonfla. Mobali ya mwindu ya mbinga. Taka shoko. Kasi te, mwindu wana nde akomisi yango shoko. Ah, tokoma shoko. Tobalisi yango, tokomisi yango mwa bashoko. Ah, ok. Perte. Jolota biso moko nini osepela parso te ya yoyo. Tobano mabe. Perte lisusu. Donc cela veut dire que Dépression. Dépression. Ayeba mpe valeur ya Flavien te. Nalobi boye. Wana okoma kuna makasi. Nalobi boye, bango bamonaki, on dirait mwana biso ya mwasi wana na mwana biso ya mobali wana, malgré azolobake mama Sila, c'est ma maman, bolamu eleki ebele, oui, mais keye nano amonaki bato wana mibale, bango nde basimbaki SB. Or Sila alobi: tout le monde est remplaçable. Sauf SB elle-même. Donc ndoso boso azotourne na SB, oza mwana mwasi, yebaki baoremplace ye. Bambino aye ti. Bambino mwana na mabe. Bambino aye ti. Mabe. Tala bambino. Atali. Oyebaki te. Ozali mwana, mwana succès, mwana bachede na bapancarte, mambo ebele ebele. Donc tobeti kaka bo ezwi. Sokwami. Wo. Kindingu. Donc baremplace oyo déjà, ntango olingo ningana mwa mokie bongo, mwa mobali najouaka na anglais na français, Flavien yaka na ozala wana. Ah. Likambo yango monene. Kotraumatiser bato, ngaka français, nga français otangisa nani? Ah, normal kaka. Professeur. Professeur ani ya cours ya mathématique, anglais mpe kaka ya kodébrouiller. Ah, nalobi kaka normal kaka koswana. Dépression. Dépression. En fait, tokoloba peut-être lelo bina na se rabaisser na makambo mpa na mambo oyo peut-être soki ndako ya Ursile yango mpa biso toyebi ke Ursile ti lelo avandaka epa ya bango, mais biso kaka o ndako ya butu omaki, eza neti manque ya respect. Bon, manque ya respect te, ase rabaisse mpe te, alakisi bino nde niveau na ye azali. Donc soki botianga niveau mona mopesha te, nde mosusu mopesha aleki nga te, eza problème te. Kofala pamba yango eza problème te, mais ata mokomo te, naoloba ngo tolongola rancune, tolongola nyonso, parce que baa basœur na biso, moto ya moto asalaka na ye mpona bato na ye. Mopesha akoki kose rabaisser jamais, akita ntina niveau wana. Esili peshanga black, jamais. Ye Mobutu asango te. Asango te. Tokende yango kaka bongo, nayebi te so nabosani. Même Bellevie aokita te. Yoyo osalama mbo dina nasali dina, nalakisi ke niveau na nga eza bamillionnaire ya monde ya ténèbre. Botyaka nga so na niveau bandeko wana te. Nga nde nayaka nadiembela bango mwa mokie oyo baka nango, bazwaka epa Sila. Nga mpe naye nadiembeli bango mpo nazwa, me nga moko oso na makambo te. Niveau na nga eza bana oyo bauta na ndako ya Sila. Sila bokola bango, babenga Sila mama, bana bango babenga Sila meme. Niveau, je ne suis pas, aza complexe te, apesi bino niveau na ye. Bomatisaka nga na level te, niveau na nga eza awa. Je suis plus, naza na se. Plus bas que tout le monde. Tosango ndeni, tosango ndeni. Ozanga mpe maloba na likambo yango. Tosisi te. Na mpasa mpe Stela, ndeko wana ndeko aza na YouTube. Mpona? Mpona baza ndeko na yo, azotake, azomanke bato barespect trop. Je sais pas, kopesa conseil te, atika nano, soki te en tant que aza sœur na yo ya famille. Ah, biso mpe bato bayebaka biso te, mpa bato tokenda noka bongo, tika tangatangaka kaka komwa motu mo po atianga kaki nalobela ye. Est ce que elle d'abord, la personne que vous parlez là, elle est consciente que bayebi ye? Parce que venir insulter des gens na télévision, oloba oyo koko oloba na yo eza bien, est ce que moto oyo so défendre comment dirais-je, ayebi ke oexistaka et puis azalaka na reconnaissance envers yo na mambo osalaka? Parce que nomona aloba, tobotami na famille ya pasi, famille eza nao ya pasi, so bakangi biso lelo mbongo ya manzi kokotela biso, bakokitaka ta problème te. Ovanda mpena po mama Zozo atindi 500, ovanda boye président Yosho atindi 1000 $. Siko na ngambu na bino, bwana mama Zozo, bwana mama Fi Mayemba, bwana bamama Katikanyika, bozala bama Zozo manka. Siko boti koluka baproblème Sila wana oyo boye kofinga pa ndeko Bianca, mode de vie, même pas na cheville eza molai, linzaka. Te, toyebani bafamille. Quand tu passes à la télé, tu dis que je suis ta sœur, oui, je suis sa sœur, parce que nga ata mokomo te nakovanda boye nafinga Bellevie aza zuba. Ozobanga alors? Nabanga neti nani? Kasi boyo azofinga moto oyo kodefanda yo, kodefa yo. Mais nyonso oyo afinga eza moto oyo alobela nde aza bongo te. Toi, tu sais pas. En fait, je ne regarde pas, mais pourquoi les quand ils ont vite faire dans tout nous? Stella yo, Stella yo, oyo ezokende wa. Ezongelo. Quand tu parles aza zoba, tu as incité directement la personne que toi tu parles. Moto oyo olobela wana, c'est elle que tu es en train d'insulter sans le savoir. Motie Sila, parce que mama bino banda loti mokili ezonga, otika okota streaming, ata oloba nini, osala nini? Osala nini? Abila na fanatique nini akota streaming yango? Mais sikoyo Sila wana ozofinga, adiala ba 200K, 2 millions de personnes balandaki na streaming. Moi, minimum à respect, moi, minimum à respect esala bien. Po toboyi ke to batili avis de recherche, okimi Bakongo, otiki su mama na pasi, otiki bana na pasi, otiki mpe yaya azosouffrir na pasi, tu vois? Donc pour dire que tosilamaka, caméra ezotala biso liboso, ekotinda nga nafinga motu, mais so nasali na nga na nsima na nga boye, na nga na soutien te, nasilami na nga. Mais tomona mo bayakaka o opération mama bi bato bafinga so te, mama bi bafinga so te. Ka mama mpenza bofinga ka bino bokoma ofinga so, mais vous dites des choses à le contraire. Mama kopekisa te, mama so tobi mama pekisi bongo, audio ebima ntango aoloba na mura wana, eza kope mura basaleli nga mpenza défense. Yo ye kocontredire Demeurer dans le noir, c'est atindaki Demeurer dans le noir aya ofinga, c'est son rôle. So ntango bobaki mama atinda bino ofinga te, mokolo lokwa asila 65 ans ke bolobaka oyo ovai na télévision wana, ona problème elamba na perruque. Perruque iso makambo. Wana problème elamba na perruque, to wana problème ya mbetu so ngungi aye tolalelaka moustiquaire na kisi ya ngungi, to wana problème même ya ventilateur, même ate ya mokie boye otindika biso mopepe, wana problème nango mozofinga moto oyo kweti kwe ya ndako nalala na split, ayebi moto ndenge ezalaka te ntango akotala mutuka na split. Pourquoi ka mpona ofaire pleur motu moko boye? 20 $ yango kaka babekite ma 10 $. Te, bareconnaître kaka 4 personnes, mwasi moko, mibali misato. Le reste wana bayaka koloba mpo ya bachaîne na bango. Babeta bino 12. Le reste wana nyonso baya koloba mpona bachaîne na bango. Kaka 4 personnes. 4, mwasi moko, mibali misato. Rémi Musa. Asali ku video, alobi yo so nayaki olobaka esila. Rémi Musa esila, babengana si garantie esila, babengana na ndako. Avanda wana. Aba bafilma babokole likolo ya kasa. Me babiyemta bokola mura bosiko mura ofutela ye baobokole ndeni likambo ya monene. Rémi bayile makolo mabe pa bagarçon wana, bagarçon baya na moto, oyebi. Toi, tu penses que esika bato bayebi mokongo bien, bakopesa nzela oleka? Likambo ndenge boye. Nalobi nini? Moto ayebi nsima mokongo na yo, fo banga ye. Te, nga alobi bongo te, yo nde olobi bongo. Limboleli. Te, nga alobi na bongo te, nalobi boye, yo oza sûr? Je suis sûr. Place bato oyo bayebi mokongo bien baza, bakolekisa yo, oleka bango likolo, boyibokama. Encore Rémi, position mpe esepesama. Ah. Rémi, zonga kaka mpo oleka kaka. Ah. Aoleka sikoyo na position nini? Mpo baaudio mpe ebimaki. Alors Rémi, na posa tobo tosisi, pardon yaya, tosisi te, etali yo baokato. Rémi aza eloko te, linzanza. Tela konga sosolo bambote badédicace. Rémi na mboko tiene. Omi monoko po bamona ye bino na tonton. Pardon. Monsieur le journaliste ya Baresi, baza mosa publicité. Kama nanga mpenza. Likambo ya monene. Te, tozonga nini? Tobebanaki. Epa biso tobwebisaka biso mpe eya te na kati ya caméra, avantage ya babakoka. Congolais baitu te, namona makate de comment asala émission wana, bana évite nga, ba évite nga, ekisa bandelo ba évite nga namna mabe. Merci beaucoup à tous les Abakouk. Merci beaucoup à tonton Dekari Bachia de nous. Merci, c'était là seulement na S à Gaïa. Bien assise, bien habillée. Non, merci mon ami. Kamunene. Dégagé mikolo te. Mikolo oleka inaperçu te. Nga babina wana ki pharmacie te koluka. Nazo dégagé mikolo okoka. Nomi couleur moko tina kati. Merci à jolie copie qui est derrière la caméra. Couleur moko. Etalinga tona bato batalaka onde baoyeba. Abuki bakiti. Merci beaucoup na bato surtout balingaka biso. Ebukani. Merci beaucoup na bato ya biso moko tokata pour makiti te. Merci beaucoup, quant à nous et vous hein. On se retrouve. Au revoir. Obuki bakiti. Ofuta. Nini boye?